Coming soon, Avenue Rochelle. Olingaki obomela nga libala et pourtant ozali mpe mama moboti bokilo Tom Scale. Olingaki obomela nga libala surtout mwana no mobali na nga alobaka te. Olingi yo profite mpo na nga avenir ya bakoko na yo obosani soki tokabwani. Oyo nini? Prise en charge cela atindelaki yo te. Seigneur Masala atindelaki prise en charge yango te mpo nasala ba démarche nyonso. Ok. Oyo nini? Avis favorable ya préfecture yango te. Seigneur nazopasola yango na miso. Na miso ya mwasi lokola mona. Likolo ya mwasi oyo nyangaka kata oyo akokende lisusu te likolo na ye. Nayebisi yo okende lisusu poto te okomona yango lisusu te. Londres okomona yango te. Ngai nazosala nga ba depense kuna na poto nazosala ba contact ebele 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 na bato likolo na yo nabongisa yo oyeba nga nyanga kati oyo asila nzoto oyo mwasi mwasi akoki ata na yo na yo te leya moto akoki na yo oyo mwasi kitoko akokofana na yo na ndako ozomona kaka nyanga kati lokola likayabu batanda na moi ye wana nde mwasi zela zela bokobima bino mibale awa na ndako bokobima. Au nom de Jésus, biloli na ngai na kotambola likolo na kote na kobondela mpona bamaladi maladi bakotosa mpe bakoyoka nabandi kopesa mitindo na nkombo na Yesu Masiya nazo réclamer que mon frère est guéri par le maître et que le kozikisa au nom de Jésus libérez nzoto yo malade oza na bokonzi toza na makoki toza na pouvoir ya kofanda kaka na nkombo na Yesu napesi yo mitindo na rendre libre. Ooh, yo nde mokeli na nga, mokonzi ya likolo na se. Atelemeli molimo na maladi bima na kati na nzoto oyo oza na esika moko te. Amen. Frère na ondimi ke obikisami na nkombo na Yesu. Nandimi ke nabikisami na nkombo na Yesu. Kangama na Nzambe. Abe tobengaki Yahweh Rapha, ye nde le médecin qui guérit, zala na confiance na ye, biso to prier ye a continuer ba processus. Naza pena kondima po nalala ye pena bien te mais ntango pena nalamuki pena lelo na makasi pena oya pena abondela mpo na ngai. Amen. Telema na mwasi. Oh, yo mokoni. Bon, yo sa olingi ata sini te obenga nga mpe te. Ah, makambo ebele ya makambo elekaki mpenza. Moi, j'ai passé bien. Tosola ya tofanda na tosola. Ibi. Bofanda o. D'accord, c'est ça. Seigneur merci natiki nyonso tosolola loboko na yo kimia oyo mokili epesaka te nzambe epesa na biso na masolo na nkombo na yesu kristo amen nini lisusu Erne ngai nakende otika sila nakende na kanda yo moto okalma ngobi te makambo esi ebebi mai esi esopani kende otiki na malem mpo ozalaki na retraite ya ngai nakende mpa kasi wana ngai namona bafamille ya kasi te ye oyebi ke kasi abengaka ba papa ba chef du quartier nde bayaka wana mpona eh, ba, ba, ba représente ba parents ya kasi nakende lelo kotala sila kaka na, nde nayaki nanga voyage naolotaka banduta bien te nga ah, natala no mwana soki likambo nini yaya nakende kuna oyo oh, sila azosibir yaya nayebi te soki yo moto oza na kishasa ozomona ngo Appareil esoni. Eh, ezanga milo eh. ah bourgeois ndenge nini? Bato ya Thaïlande mpe baa compliqué. Yaya, nayebi te, nayebi te soki yo na Kinshasa awa okenda kotala Sila. Mpo makambo ngai namoni yaya, chaque okoki ko se permettre te yaya. Ntango ngai nazalaki liboma yaya. Eh, mama. Si uti asuki du sud oyi. Nakendaki Thaïlande. Nauti. Ah, Thaïlande. Ah, nakendaki Thaïlande. Nakomi na Asie te. Ah, tozo changer ka ba terrain. En tout cas mama na biso. Eh. Boni mujimu eza kosala. Eh, kimi eza na. Eh, basala yo kaka biloko oyo olingaka wana. Eh, sala. Lelo mbinzu na mayoko. Eh, nga na obanga mbinzu munene. Sala bouillon eza te. Ya presque Ah mama nasala yo couillon. Bouillon, ata mpiodi na mpiodi. Ah nasala yo couillon ya mpiodi. Zila nasala yo nalekisa mwa aubergine na matungula. Po yo. Ya chaque makambo azosala sila. Oko supporter te? Donc chaque lokola auta poto na mbongo aya Kinshasa donc amoni bato nyonso tout zéro. Yango nga nalingaki nakutana ata na parent moko ya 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 malembe. Likambo ya libala ezalaka bongo. Oyebi te ke bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko ya mibali te. Yaya question na eza te. Yaya oyebi sila ayebisi nga lisolo ke ndenge bavandaka wana moto atindaka shako wana na poto eza noko na bango. Noko wana azalaka soki na mbongo soki mpe noko yango azalaka na Kinshasa soki mpe akufa bayebaka te. Noko yango azalaka politicien akima amonana te mais azalaka na Kinshasa o kasi ayebisaka Eh shako baluka noko na bango shako alobi nani atinda nga na poto te ke aza ndoki ye moto aboma papa na mama olingi alia nga atika noko na bango wana asundama na Kinshasa o ozomona soki noko ngo soki abaki komona ese nani abaki nani shiko shiko eh abai shiko eh yaya donc nayebi su yaya nalobi ngai nalingaki nabunda me natali na bi nzambe yaya na ngai asambelaka yaya te ngai nazomikitisaka mpo nayebi ke naza leki evangeliste yaya oza mose monene ya nzambe na batelevizio nyonso to ya congo bazolakisa ngai akosala betise te mpo soki ngai nasali betise bazotala mbala moko yo ah. mais soki yango te yaya mais lelo shako poto wana alingaka azonga ngai na pasole elongi milo kimia eh? Bible elobi moi et ma maison nous servirons l'Eternel. Sila alingaki te libala alingaki yango wana azwi yango ye na libala na ye okende kobeta shako lelo lobi soki babengani ekoma yo moto obomelaki ye libala bandeko ya basi balingana na bango basi ya bandeko na bango te ye asubir conséquence ya libala oyo ye alingaki ya, ya libala soki ya travers olie mobali abala ye yaki a travers bandeko ya mobali ezala yango mpe bongo ekoma kaka bona kinshasa aya libala ekipaka su te omoni kama vile epesa mokoto okeluka mbala moko ata mpo na bongo te sila aza mwana sila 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 aza mwana abebisa sila ngai nde kopesa ye nyonso sila kati classe na 5e année des humanités yaya tosi tolimbisa mais mwana koza maltraité te mpo na basente eh yaya chaque aza mokolo akoki comprendre te est ce que sila kota azoki zimela mpo na nzala ngai nalobi ye shako soki azokontinue kuna kolakisa mokumbusu nyonso tu ngai ngai nayekolo epa maître licaser nakolakisa mpe nakobamba ye Shaka osimba nga te yaya. Eza mawa. Ana poids na nga te. Shaka ana poids na nga te. Milo. Milo kita kokota libala ya Sila te. Sila alingi ndenge wana. Soki amonaki yango pasi mbesi azonga. Oki? Nga nalimbisi ye natiki afanda na libala mokolo ye acomprendre ke libala yango yango te azongi. Nakoki ozwa ye te parce que nabalisaki ye te. Soki amoni ozokoka kuna te azonga na oboya ye te ndako eza monene epa no ndako eza. Ooh, yo nde mokeli na nga mokonzi ya likolo na se Nini yango yo yanga na basango lokuta zefu nini yango hmm, boni boye lavo wapi lavo kamada kasi hmm. tika na bashe yo mona ye bango wapi nakutani na bango na nzela eh! bolingo asuka te omoni fille nazalaka ne ndumba omoni kasi azokufelaka fille wana omoni makambo yango yango oyo eh? omoni makambo yango nde yango oyo kasi azokufela mwa mosi neseke mwa mosi naza ndumba fille oyo azala nzoto mike mpe wana baka baninja na vie zali benga ya jaki sikoyo nayebisa ye likambo wana bongo awangana lisusu nga nazobisa ya jaki eh, mama eh, epakasi azobima neti motu malamu asalaka eloko te azela okasi lokola ye kasi akotelaka ye mona ye nde mosantu asalaka eloko te ezela soki atiki répondeur te bien allo eh. ya jaki eza ngai Te nga leya te, bon numero na nga ebimi kuna te, naobenga na portable na nga. Eh, naza bien. Eh, naza na nga bien, na malade te. Eh, yo mona kasi na bengo nde na osala ka mbongo. Ya ya, tika na biso likambo nyama te likambo nga na oyebi biso sikoyo. Oyebi camarade ya kasi wana lava wana. Eh, otambola na kasi ngosi mpe masta ne wana. Okoyebi kokondima te makambo nga na oyebi biso sikoyo. Donc mwana mobali na koma bolingo na sila ndenge ya moke te. Ye soki nazokosa yo te libala na sida bato nyonso bazomona bango ata nga mona mona bango soki trois fois kamana na mokuta outi amona bango kutu mikolo nyonso kotala bango na pokwa ye solo mo azalaka ne ndumba moyen te kasi ayokaka te ndumba mwana mwasi wana eh. Eh. Ça va yaye eh. Kasi aza na ye, kasi aza na ye, alingi ko sentir ngai te ya Jackie, kasi alingi ko sentir ngai te. Ata azonga wana eza na ba camarades na pesi mbote, alingi kutu te. Eh, yaya yaka ozwa ye. Nazoyoka. Yaka ozwa po soki ozwi ye kasi akomi kuna ngai mpe nzala nanga efungwami mbala moko. Merci ya Jackie, ba unité yaya, ba unité. Eh, na poko. Ok, na kati bye. Eh, mama nabengi ya jackie nayebisi andimi na ye mpo neza na ya jackie alingaka ye mpo mwa mwasi wana te obiki sila na forstaka na makasi epai jackie alingaki alinga ye ya jackie alingaka ne ye te mama lokota lokota bamibali balokotaka na nzela ti kasi bamobali kitoko kasi ozinga ti mama mosala na bakisi te fiyo naza na bakisi mpo nga mpe motu motu lokola nga botala nga na pende naza boye kasi ekende ozanga mamba na moke moke wana mwa mosala naza na kisi aza pamba te azela lelo ekosuka ele mabe Mpe na biso mama toke na biso makopi na toke etambola na nazwa saki nazoya naumela te. Yo nde mokeli na nga, mokonzi ya likolo na se. Komisa bato ngo natikaki bana ah, kasi mingi abengi obi rappele ka sikoyo batelefone na bati motu komi telefone ya kobima. Allo, hein? Oui. Kasi naza ka ya milo yango nabengaki na kabine oyo ezalaka pembeni na coin wana nimero ya bato ya lupango ya milo aza te yango napesi nimero ya bato ya lupango eh, oyo ya porte oyo kuna pa ba perpeti oh, euh, telefone ya ba perpeti ah, perpeti nika Stéphane Yamabo mokolo mama pasa te eh. Eh, bango mpe bazali lelo sikoyo wana foka lobi na ntongo te eh. Bapesaka combien? 200 dollars na bilamba 200 dollars susu. Merci. Jeki nanu eza na victoire. Pardon? Nalela kuna na boutique na quai de marque pa tonton Bruno. Eh, atindaki biloko. Eh, na naza na victoire kaka pembeni naoleka kuna kaka sikoyo. Eh, ah, atindaki biloko. Ah, donc atindaki 200 dollars na 200 dollars mosusu napona bilamba kaka kuna. Eh, napona bilamba kaka kuna. D'accord. Naza kaka pembeni ya Jackie naokende kuna naokende zama ngolu mpe na mpiaka na minute oyo. Eh, merci. Ok, so naza na obenga. Eh, ok, bye. Ndako eva nakenda mpona atindelanga te kende otindela sila wana akozwa eloko te ango kuna mpe bayebi te nga naoke kuna naso biloko mosusu so nakuti awa ona nde nakobeta ye. Bajupe kaka ya mikuse boye. Ya milai mpe eza. Oyo eleki makasi. Boni. Oh, bien. Oh, ndeni. Kimi ezali. Santé bien. Santé bien. Ah. Ah, otikali yo moko. Ah, nasala nini? Eza mwa ya poto tipenda futuka. Aza neti kaka ba tonton Bruno, yoke bango bakenda ba deux semaines bazongi. C'est pas pas mal. Ah, kolile yaki banja. Là, si vous êtes au courant déjà. Eh, yaki yango mpe nayebi awa. Ah, ça va. 200 $ espèce, là bilamba faut voir. Eh, bilamba nasi naponi déjà. Tantine boyelanga bilamba yango. Nasi naponi déjà ba bilamba kuna. 200 $. Mais jackie akokita mpe kala te. Te. Nga mona ponaki yango mpe nasepelana. Okosa mpe mbongo awa ya shaka, okosa bino mbongo ebele me bondimaka. Okoyebisaka tonton Bruno, okoyebisaka ye tokotisaka mbongo awa, okoyebisaka ye. Eh, en tout cas, bino vantard, donc kombo ya bilamba, griffe elamba, kombo ya sachet. Yo nde mokeli na nga, mokonzi ya likolo na se. Bonjour papa. Naye mpona ya koli na mbongo. Ah, so poni bilamba ngo. Nanu te, mais bilamba ya valeur ya 200 $. 200 $. Ça va venir pour la bilamba ngo. Mama yakosalisa ngai. Eh, nabonga mama, nalata kala. Bapentagone ezokeli ye. Namoni mpasi mbala liboso nyonso biloko ya poto mobali nanga tindi. Tosepela te lelo na quartier basambo ete batikanga nazwa oyo, nazozwa biloko ya 200 $. Deux jupes. Tala. Sepeli mpe l'ensemble ya junior. Ekoki loko eza deux boye, ekoki. Ekoki. Oyo mpe naluli yango. Tokende nango kuna papa, nasisi déjà kopona yango. Sila moto atindi yango komona ekase France. France komona ekase. Merci. Identité mpe nandimaki yango. Sila. Eza te ndenge S bando na S te, Sila. Ah oui, Sila, mais nabosanaki papa, limbisa ngai. Moto atindi yango shako mpo mobali na ngai asalelaka baidentité ya ndeko na ye. Shako. Ebanda na S. Natali na S. Sima eza te. Tala nanu malamu te papa. Natali malamu. Salisa ye soki azomona te. Oh, mosala nasalaka. Bongo moto atindi basali makambo nyonso na ya pamba. Nabosana ndenge nini? Lobi Shako moto atindaki yango mpo ye asalelaka mikanda na ye. Ah, mama Shako. Semeki na ngai. Ah, semeki. Moni bolukaki malamu. Bauti ozulu na semeki na ye. Nani? Fille moko atambolaka na ye, oyebi tozo biloko deja sikopesi 200 dollars na bilamba 200 dollars. Na nani papa? Fille yango komonele. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars et ceux-là sur leurs chevaux. Nous, nous invoquons le nom de l'Éternel à Bethel. Kaka mwana kasi kaka moko na bima na yo na koma na zemi na ye. Eh, zemi wana soki tosali ba calcul bien. Omoni ntango yo ayi kozwa kasi sikoyo esali ba 4 mois déjà. Mais sikoyo zemi na eza ba 2 mois mpo omona ke mwana mwasi wana aza ndumba. Yaya, oh, ngai moko nazomona yango fara fara bo na coin na biso koya kosomba bamanga mikolo nyonso tout aosala nga bavantard eh, soki omoni nga kobwaka basoyi kosala bafi mpo nayebaki aza na zemi bolingo ti suka yaya eh, bolingo ti suka ko nde nini kasi kasi aza bien eh? Aza ba nini sala? Eh, yaya lukela ye mosala ya bien aza leki na yo. Mm. Ozoya? Oya na mwa nini? Na mwa nini? Eh, wana ti décembre, eh? Sept mois ebele, eh? Ça va? Oh, nga mona oyo zona robe bona nga oyo zot. Nga mona oya ya ya. Eh, sept mois. Eh, musika. Eh. Nga mona oyo zwa yo problème eza te. Ose deux semaines. Ah, ah, oza pona osomba lupangu. Problème eza te nga mona oloba commissionnaire ba tata mo ba ba commissionnaire ba makasi na makambo ya ba ndako. Eh, ndako ya kitoko ko place nini soki olinga olukela ndako ya bien yaya ya kaka obimisa mwa mwasi na alemisi bato na kati obi garçon mobima balingaka ete yaka obengana soki akende obi akende azonga mpe epa na bango moye te mobola moko baya koprofite na mbongo ya kasi mpo aya kodonda na yango eh. yaya tindela nga bamike mike talaka baunité na ngai nyonso esili lisusu ça va Ah, bapesaka biloko na nga nani? Ah, papi Zila na Didi Mputu na Paris. Ah, ok. Eh, pesa asalaki album ye moko atiki bafoto ntango atindi na mariage ya camarade kuna na film ya pelicule ya mwana tala natindelaki kuna sikoyo yango abimisi sila kasi na motema mabe foto kaya kolia wa biso biso taninga nzambe kasi basante na biso ezalaka na poto nga mpena sante na ezalaka na kisasa biso na poto Yo nde mokeli na nga mokonzi ya likolo na se Ah, mama eh. Oh, mama nayebisaki yo yaya. Bonjour yaya. Ah, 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 ah. Sabi ndako na ngai oyo ekomi ndako ya basi ya ndumba na mibali na bango yo makambo nini bozosala awa makambo nini bozosala ndako na ngai boye yo yokaka soni te vraiment kasi kuna na poto yo komoninga camarade na ye mama nayebisi yo sila. Outi obota sika oyo eloko nini nakangi bino maboko na maboko bozosala koloba te nakobamba eloko nakoba sila sila ha sila. Pardon, sote nga mama na bino buzoba okotisa nga te. Ntango naya koti bino position nga nakutai bino. Bongo sikoyo nga nini, nga sikoyo nini tribunal epana. Pardon, bimisanga, bimisanga buzoba, bimisanga buzoba. Nga nga sikoyo nasali nini? Nga sikoyo nga nakomi grande sœur akasa nani asala intervention sia nakanisi nde nazanga libala nga nakasikola mwana mwasi oyo. Kende obenga tata mwasi 99 55 977, benge na cabine ya 977 ayaka sikoyo. Ata ye babilo kaka kanga biloko deja tofandi nini yango kasi basi akenda na eloko yango otikama mpe na ndako ya bato mpe kaka boye bafingisi na te so batula na bango wana. Mona Jacques elo elo na décision awa osentir yango seka te, seka malamu. Mama, eza mawa. Ya Jacques ye. Nazoya, nazoya mama, nazoya. Lelo akokende. Akende kaka yaya, akende kaka ata lembisi mpe kindumba kaka kati ya ndako bani bakeseta ata bandako babokilo na bango yo ba kindumba kaka mama boni mpe boye ata kutu. Nabengi ye azoya. Abengi juge oyo tobenga na avocat. Moni toli na poso na fia okomana soki olingo ototeli bana makasi. Problème na bango. Te, kasi mpo eza problème na ngai parce que ngai na kokotela kati ya bisoba na bino te. Pardon, sotenga papa. Soki oza na songisongi, ozotiaka songisongi mpe ya shako tiango na modele na yo. Oza ya nanga. Ya na yo kaka alingaka liboso. Kasi linga te yelo mosusu aza na poto tindaka pareil. Yo nde mokeli na nga, mokonzi ya likolo na se. Abotaka tate na eloko nini? Kobota eza assurance ya libala, libabala ye alata pete totala. Kobota eza assurance ya libala te, lingo esikenga nini mama te. Kobota eza assurance ya libala te, yo kaka kobota nde eza nini? Chance osolobi yango, respect dala. Mwasi aka makambo nga navandi na ngai nalava ana olakisi bafoto kasi atindaki na mpe na makasi ta tizaya nanga ezoderange nga nani ya sako aye lelo na mwasi na bango oyo bayebi na nga na koma makambo alava boye na boye na kosala kindinga nakona makasi. Yango mama monene boye, omona ozaka mbula mona nsima yo nga ntango tokoza ta mbula moko. Likambo te, ngai lokola toza mbula momo te, ngai naza mobali. Mwana bino nde moto aza mobali na ngai, mwana bino nde aza mobali na ngai. Koloba na ngai te mama boniko balingi bakoma ngai awa, tolingi bakoma ngai ya Jacques ye. Mama koko boye vraiment. Kolobisa mona bakofungola na kota bango bazobota te, banda mpe baluka libala yango babokaka mpasi ya soyi te, baekoko tingi. Ezosala butu na moi chaka niko okota na noir. Akomotama basheke akomi dépassé. Nanga sheke nandimi na mwana sheke na ye toyo explique ndenge loko te mpe moto yo moto koedike nga te yango opesa ngo seni. Nzete etengama deja sokomi. Mama ayebisi te kozwa biloko nokende ko yango oyo tulo oyo okangameli leki nanga boye mpona nini? Bima kende. Salite wana. Kende kozwa yango, kende kozwa yango, bao babonga, kende kozwa ya yo tokende. Yini mobali mwasi. Simisa biloko te. Mama pardon, azobela kota na olekisi te, olekisi sako olesaka mutu te, olesaka mutu aleka mbongo na yo te, aleka mbongo. Na parole osala eloko te. Azali awa. Sila bima tokende. Nayebisa ye. Dans un temps. Ça va, nazoyebisa ye sikoyo. Ok. Bato wana balobi na kongo basimi un temps, donc tokende kuna sikoyo. Sila bima noki tokende. Bato na nga, donc makambo ezosimba. Bala mpe bala yo moko. Sila bima tokende, bima tokende. Bafobe ezosimba. Likambo ya la rokoto toujours. Toke eloko nini? Eloko nini etikali? Ya kozwa bana na yo, ya kozwa bana na yo, bana na yo awa te, nayebisi yo awa te, ya kozwa bana. Ozokende lere nini? Kende kolakisa bango noki. Wana baza bana na nga, baza makela na nga te. Bana tokende. Yo ozokende wapi? Ndako na yo. Pardon na nga te, nayebisi yo. Ale, bimisa. Okende bino ngo sempisa oyo azobengisanga kala te kanisini tosanga washa kobabengisanga na bato minene kuta okobengisanga. Moto akobima awa te, nayebisi bino. Nayebisi yo, Sila, bimisa, bimisa, nayebisi yo. Balingana te, balingana te. Sila, bimisa. Olobi Bimisa. na nazokenda bandeko na ngai ya Shako. Bimisa, bimisa. Ya Jaki, nini yango? Bimisa, abimisa. Nini nini nabimisa? Nini yango ya Jaki? Abimisa eloko ya moto ozwa kuna. Bimisa, soki obimisi te, Nabimisa, abimisa kaka, abimisa, bimisa eloko. Abimisa. Kindoki te oyo, mwana mwasi oza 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 na Yango Shako, likambo nini na mwana nga? Likambo nini? Eyebisi yo okobimisa. Fongolanga chambre nalatisa ta bana, tala bana bazela boye. Chambre eza polele, Jaki. Chambre eza ekangamaka te, ekangamaka te. Waka te, bakukula na kokongola yango. Azwi eloko nini? Okoyeba eloko nini? Yaya, banda kofunge bato awa. Babimisa nde nde ebima. Nini? Babimisa nini? Eza forme nini? Yaya, babimisa nde. Mwasi aza moyibi. Ozomona. Oyiba. Eloko ata ba 5 dollar. Eleki na imprudence na kati ya Intervenir wendeni. Yoke bana yo. Yo pe keba na yo. Keba na yo. Boni boyoko. Osa e. Kosimanga boye, kosimanga boye, kosimanga boye. Oyo nini? Mwana bino alakisi moyibi na ye. Ayibi nini? Oyebi eloko nini? Sila yaka nana, sila sila yaka. Babomi ngai, nayebisi bino, babomi ngai. Sila, yo oyibi rouge à lèvre oyo. Oyo wuti wapi? Ngai. Oyo wuti wapi? Ngai. Na biloko na yo. Ngai nasima biloko na yo ya Shako. Osila wuti wapi? Wuti wapi oyo ya Ngai. Yo osaka na eloko. Ngai natiaka rouge à lèvre, tala monoko na ngai, natiaka na rouge à lèvre. Ngai natiaka maquillage. Bamasa mbongo ebele ebele botiaka, ngai natiaka maquillage. Bimisa mbongo nango ozwi sikoyo. Ngai. Eza nde mbongo. Eza mbongo. Bimisa mbongo na ngai. Bimisa nini? Bimisa mbongo na ngai. Okobimisa mbongo, bima wa lisusu te. Mutu moko taninga na wa. Mère, oyo koyeba distraction libéré soki. Pokawa mbanga na bino sikoyo, bozomona nazosala bino yo masiko bozosala na ngai. Mais malembe te, mais natosi. Mama na Longola, longola. Afin ni Longola, longola. Longola. Ekomi boye. Malemi nalonga malemi na Longola, longola luki. Nakobimisa misopa wa soso osaka na nga ko. Ezali coopération mère ezali boye te. Ezali boye te. Ah mère ezali boye Zala te. calme, zala calme yango eleka. Soma koma boye na oye sute, tokopere sute. Calme Rita. Longola Mère, longola nga mpe so pe te mère. Tosa te. Mais so pe lobi te mère. Ma présidente, ah calme ma présidente. Loba na nga soka. Loba so nini mama? Longola, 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 longola. Longola. Otonanga calme kaka te. Longola, longola. Mais la pèse explication style français. 19 000 dollars elia wa. Mama, mama, ata elona, ata ndenge na zwa te mama. Ozwa nanu te, mais lelo koyeba. Mama, nende eloko te. Otonanga dossier kaka te. Nyama. Mama, innocent bato, okobomanga pamba mama. Mama, tala, fui, tala. Mais style français, attention mère, mère attention. Baluka. Mama, attention. Koshege, style français. zala calme. Mais ba coopération bato coopérer sous te. Mère, eloko te sa kuna. Ye shaki banana na ngai, banana na ngai. Eloko te yaya. Eloko te. Yaya nazwi eloko te ngai. Allez, sabo, sabo. Ye Jackie, nazwi eloko te ya Allez, Jackie. leka kuna, leka. Kobindana makasi. Kobindana makasi. Longola, Tuna longola, mabubu longola. ni bambongo ebombamaka. Zela nanu nasilisi te. Oh, ozomoma. Quand même na respect. Esi bapesaki yo. Esi ba nini? Yanga te. Longola, yaka. Longola. Longola. Yaka. Oyo nde basilisaki efeza. Ih, ta ndenge akauka. Akozwa mbongo yango akobombela yango esika. Yaka, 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 yaka. Bato na nga Nga chambre kuna kota, chambre nga kota. Okotaka te be oyibi okoyiba nga na nzela te. Ha? Nga na nzela. Yaka, longola. Okosakana na ngai ye. Oyebi nanu biso te. hein? Longola, longola, longola. Nga chambre nga kuta. Esimba pantalon te bien kolongwanisa bato awa. elonga kaka toluka mbongo. Boye te, boye te. Mama lesa bino mwa mike mike ye na nga boyiba nga biso bamongo. Hein? Dollar wana yoka yango kaka na solo. Oyoka na- Nasimba yango te. bimisa, bimisa. Eloko te mama. Eloko te ngai yo. Kazaka nga na nga. Yo na yo. Nga na nga mama. Eloko te. Bebe. Yo moko na malembe bimisa ngo. Nana eloko te tala. Nabomba yango na liputa. Liputa na ngai esanga pasi. Etali ngai te. Mbongo na Boma ye ngai. kaka boma ye lokola 19 000 wana ekosomba moto. Leila, eh, nani, Sila, bimisa mbongo na nga. Nazwi mbongo. Bimisa, yo, biso, nani akotaki na chambre na nga? Bino mibale Bana te, nazaka moyibi. Koluka nga na boma yo pamba. Bimisa mbongo na nga nazoyebisa Boma nga, boma Nayebisa nga, bimisa boma mbongo. Nazoloba na yo. Tala bopekisa ye kuta. Somoto, yo loba te, somoto. Loba te, ayokelaka yo. Ah, ah. Bato na bango topema kaka. Yo nakoka boye. Ayokelaka nini? Ayokelaka nga na mingi okoyokelaka nga na mingi. Mama boye te. Bosaka, oyo akobimisa mbongo na ngai te akoyeba. Nakoboma bino nyonso awa. Boyebi eloko ete. Boyebi yango. Lacrymogène. Eboma bangombe. Ebomaka bangombe mpe bato eh, bokomona. Wana eza début du commencement. Début du commencement, bosala wana nyonso. Ozosala boye shako bana balade. Opesa mama inamela. Allo, allo yaya. Milo. Yaya na biso yaka mbangu, yaka mbangu, yaka mbangu epa sila yaka yaya. Soki kutu ata na basoda yaka na bango. Yaka kaka Yaka na koexplike yo, yaka yaya kutu moya koloba mingi eza te, naa na te te yaya yaka kaka sikoyo. Yaya ya na basoda kende kozwa bapolisier. Pesa, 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 pesa ngo, pesa. Nani aza na portable? Allez, bopesa ba portable na bino. Oyo aza na ba pe abimisa. Abimisa. Pesa. Wapi yango? Wapi yango? Nani aza na yango? Nani atikali yango? Yo, oza na yango? Nani bokufi malamu te? Bobimisa mbongo. Yo nde mokeli na nga mokonzi ya likolo na se. Éternel, je lève à toi mon âme. Mon Dieu, en toi je me confie. Que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Alléluia. Cependant, je suis avec toi. Tu m'as saisi la main, oh, tu me conduiras par ton conseil. Oui, tu me recevras dans la gloire, mon Dieu. oh. Quel retraite au ciel que toi. Mon cœur et ma chair peuvent se consumer. oh. L'éternel sera toujours le rocher de ma vie. Car voici ceux qui s'éloignent de toi périssent, Yahweh. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de toi, c'est ma bénédiction. Cependant, je suis toujours avec toi. Pour moi, m'approcher de toi, c'est mon bien, oh Jésus. Cependant, je suis toujours avec toi, Jésus. Cependant, je suis avec toi. Tu m'as saisi la main, oh, tu me conduiras par ton conseil. Oui, tu me recevras dans la gloire, mon Dieu. oh. Quel autre est au ciel que toi? Mon cœur et ma chair peuvent se consumer. oh. L'éternel sera toujours le rocher de ma vie. Ide na yo ya bino. Ide na bango. Osaka na ngai eh. Osecours! Okondela nanu awa. Olingi koboma bato te. Likambo nini bandeko? Likambo Okokufa mbongo na ngai ekufanda wana na biso. Etali ngai te mbongo na ngai nanu. Mbongo na ngai. Mbongo na ngai. Eza criminel. En tout cas, il faut basoda bayaka esika. Tokende na tokende te mpo basoda bakata likambo yango. Bopesa nanu mbongo na ngai awa. Motema, motema. Motema. Oyo azwi mbongo na ngai azongisa yango. ntango opesa etangi omonofandaka botisuka Moni abenga basoda. Parce que bakende obeta bango na bafilme nayoka lisolo ya bafilme ya libumu babetaka ndenge nini Yaya, mpona eza kobebisa susu mbongo ntango basoda na bakoya awa bakobimisa ti ba 500 yango bango balelaka bato yango ntango bakoyoka su 19 000 dollars bakoleka moka ya moke nano bakoluka bamisi na 500 bakoki kolia bambongo kaka ya pamba. Nga namoni tokende soki oluki bapolisi toki ete mpo basala nzambe basala nzambe babonde batala ndenge yango azwi mbongo yango kondimaka mandako ye nde bango nde baza wana taki. Bango alias bazokende na ndako ya Nzambe mpo nde Nzambe aza mama paster na bango, ndeko na bango moko aza ya na ye oyo totambusa basila oyo ya na ye mosusu aza mama paster ayebani Kinshasa mobimba. Ozomona oyo corrompre ba pasteur mosusu baye koseke non mbongo wana ebungi soki wapi. Ndoki mpenza yaya nga namoni namoni kaka tokende kaka mama epa mama kopo mama kopo wana azala makasi omoi kaka soki ya mama kopo wana bandi koloba nonisa bakopo na ye moto azwi mbongo na kati ya biso akomona na kamba ya mwana biso kaka na miniti moke biso oyo te ya jacke te wana eza banzela milai ti malamu nabengi basoda banikiniki bango bafimbo So boye na bandi na mwana liboso na fina ye. Boma moko tika bana na ngai, boma ngai tika bana na ngai ba vivre. Mbongo na ngai. Tika ba angelo ya Nzambe. Mbongo na ngai d'abord. Yaka nde koboma ngai ngai te malamu boma ngai moko. Yo nde mokeli na nga mokonzi ya likolo na se. Bana na ngai tika ba angelo ya Nzambe. Boma ngai. Nani wana kuna ko? Ah. Boni boye. Wana ma trop c'est trop boma ngai moko. Yo nani? Modri. Hein? Modri. Modri yango nde nani? Ngai mama pasteur, tata mwasi ya Sila. Olingi nini? Nangi Sila. Akobima te. Problème nini? Akobima te. Oh, mais mama zala gentille. Ozogangela nga naza mwana na yo. A savoir que moto oyo ozofungolela misu ndenge naza mosali na Nzambe. Hein? Naza tata mwasi ya Sila et puis naza servante de Dieu. Faut quand même pesa nga respect. Justement nga na Hein? Ce n'est pas possible. Olobi nini? Nalobi mwana na yo azali moyibi, akobima awa te tii akobimisa mbongo na ngai. Bon, sikoyo yo okosolola na nga te lokola otie moyibi na ndako, okosolola na nga te. Oh mama zalaka meme gentil non? Moto aye na ndako na yo kaka boye poto yango na poto yango nde balakisaka bino boye. Problème eza te tosolola nanu Sila aza mwana na nga soki Sila azwi mbongo na okopesa ngo. Loba loba. Siko ah yo okangi ye Sila ngo na kati ya ndako bana baza. Bana bazali awa. Na bana pe bakangami na kati ya ndako. C'est pas possible. Bon sikoyo naza na posa nasola na Sila. Sila ye no Sila moto azwi mbongo no mbongo no ekobima alors pesa nga bana. Eh soki olobi na ye ndenge wana akondima akopesa nga mbongo na ngai mama. Yo pesa nanu nga bana le reste na osolola na Sila tokoyeba ndenge. Leka na fenetre leka na fenetre mama leka. Mama aza trouble naza mbongo ebele ya mbongo napesi kanga monoko na yo kuna kanga zoka kuna noki zoka olingi nakina mwana ya ye nini na ye mpe azalaki le bongo yango nakangi bango ya solo mama Pesa na ngaba. 19 000 dollars na ngai Pesa na ngaba na le reste makambo tosolola aussi. Bon, leka boye, leka boye napesi na porte. Leka boye. Osala bana ngo lokola kutu bana na ye te makambo azosala. Mama soki osakani nazokina bana na yo sika sikoyo nazokokina bango mpo naza papa nakota ata makala. Mama, mais kasi sala tout mama, bapesa nga mbongo na nga. Sala tout bapesa nga mbongo na ngai, solola na ye sila. Solola na ye mama, pardon mama. Abi 19 000 dollars ezali awa te mama na ngai. Confiance na nga, nga naza mosali ya Nzambe, sila aza orpheline. Aza na tata te, aza na mama te, nga nde moto nabokola ye. Education na moyibi nayebi yango na ndako na nga te. Zala na confiance na nga nazosolola na ye. Soki mbongo na ye ezali, mbongo no ezali epa na ye, okozwa yango nyonso, même pas un rond ko remarquer. Eh, merci mama, nazotinda ye sikoyo. Kende osola nde na fenetre. Nalobi kende osola na fenetre. Otindika te nazwi mbongo te na moyibi te otindika nga bongo te. Okobimisa mbongo na ngai. Nayibaka te ya Jaki, nayibaka te ya Shoko, nayibaka te. Tuna mwana leki no, kasi natikala koyiba fe. Mama, bondela ya bimisa. Ta mwasi, ngai nasi nayiba mbongo? Ngai navanda, nasi nayiba mbongo? Ngai nayiba mbongo? Aye malamu, babimisa mbongo na ngai. Naza moyibi te, naza moyibi te, nayiba Sila. mwasi, ngai nasi nayiba mbongo? Fanda na Vraiment. Napesi bino nde 5 minutes, bosola wana okobimisa esika mbongo na ngai. Sila, est ce que ozoyebaki ngai aza mosali ya Nzambe? Nayebi. Olingi obebisa cachet bie ministère ya ministère na nga, hein? Mwana ndimine alobi ayibi, azwi mbongo te. Sila koko wana nga na bondesi na ngai ya ngai yebisi Sila ke ngai naza na mbongo. Soki azwaki mbongo wana, autilisaki te, ngai asala ngo makambo. Soki olanda mobali na poto, aloba ngai nafuta mpona mbongo na ngai. Sila mpe azwi te. Mozo asimba lacrymogène ya tobundi na ye. Nini? Ya natuni Sila, nayebisi Sila, soki outilize mbongo wana mpo okende ata poto, yebisa ngai. So ata bameli mbongo, ngai naa na mbongo na nga, nandima te na commerce na ngai edimine, me napesa yango mbongo. Sila abi azwi te yaya. Sikoyo nakoloba na mwana ndenge nini? Abi azwi yango te. Mwasi aza lacrymogène yaya, tobundi. Nini? Azopompe bato balacrymogène. Mais na comprendre te, oza na appareil te, kobenga te. Aboteli bapareil awa, aboteli bapareil yaya. Nayebisi yo, azwi baclé, akangi baporte, aboki yango soki wapi ndenge aza neti aza liboma. Milo, babotola appareil na maboko na yo, otiki mpe. Mais yo fatanga mabe, aboma nga, nazwi nanga mbongo te. Bango bakoma complice, ye na mwana mwasi wana oyo azala so mwasi ya kati, batambolaka na ye. Problème ya kolela eza So mwana mwasi wana azwi mbongo, bango bazalaka na ye, akotaka na chambre na ye, asimbaka sac na ye. Nga nayebi ata chambre na ye te. Sila, landanga, oyebi motoki ya moto baliaka yango te. Oyebi ndenge azwi mbongo na ye te, oyebi place awuti na mbongo na ye te. Soki ozwi mbongo na ye, yebisanga. Mwasi, nakokota mpona azwa nini? Eske ngai nasi nayiba? Banda nazokona nasi nayiba bino? Tata mwasi mino, navanda nde nasimba bambongo ebele ebele, atikela ngai ndako, nazongisa te eloko moko te. Kaka yaya siko nakozwa pwani alobisaka ngai te, asimbaka bana na ngai te. Nakokota chambre, nazwa mbongo ndenge nini? Bon, problème eza te, bozala calme. L'essentiel ke ngai nazwi bana, nake siko kodémarche, nasala démarche mosusu libanda mpo Alingi basoda te, alingi basoda te. Alobi fo amema biso na ndako ya nganga. Tozozela kaka azotinda moto akende koluka soki mama nini yango wana. Tokende mpe na ndako ya nganga wana, akende kolakisa. Yo mpo ndimi. Ngai nalobi, ngai nasupporte ganga na kokota ndako wana mpo na Sila, mpo makambo nyonso asali yaya, ngai na oloba te mpo vérité no ayeba te. Soki Sila moto azwi mbongo wana te, shako poto wana nandimi teke ya kozonga. Ngai nalobi, navandi te, akangi akanisi abimi gangi, aza gangi te. Bon, bozala kimia. Lokwa boza awa, on peut rien faire. Soki abi bokende na ndako ya nganga, bokende oyeba vérité. Bokende ye, bokei epa nganga, bokende oyeba place mbongo wana eza. Nga mpe nakei komobilize baintercesseurs na nga, tokie mpe koconsulte Nzambe na biso, parce que Nzambe na biso alobaka solution. Bien, problème ya mbongo wana ekoyebana pour s'en faire. Mbongo wana soki emonani, Sila moto azoki mbongo wana te. Malembe. Yaya. Milo, Milo. Yaya. Malembe. Asambisinga na balabala. Problème eza te. Nzambe moto aelevaka motu, Nzambe moto akitisaka motu. Ma bokende bino, bobenga ye chaque ngo ya tosolola. Nga nakende oprépare mpona intercession. 2 jours yaya, journée mobimba, alobi akangi biso anga na de te, nafandi ya Milo, kimia, toluka Nzambe. Allez, allez, allez. Bon, mama, nga nakie na regrette tel ke nayebi mwana na ngai. En tout cas aza innocent, ayebi likambo yango mwana te. Ah, mama azobomba, azobomba mwana. Nayebisi yo, aza moyibi mwana mwasi. Nayebi mwana na ngai. Tokangi na rouge à lèvre na ngai na kati ya berceau ya mwana na ye. Aza moyibi, aza kobombana. Sila aza orpheline de mère et de père. Nga nde nabokola ye. Nga aza servante de Dieu, nazwa assuré ke Sila moto azwi mbongo te. Luka malamu. Biso mibale na chambre, ele nazobengana ye. Bama, tozalaki biso mibale, nani nakozwi bango? Bon, bayebisi nga ke ozwi solution, okende pa nganga. Kende pa nganga na yo, nga mpe naki oconsulte Nzambe na nga, tokokutana, toyeba solution. Oui, ngai nakokende na bango epa nganga. Mais savoir ke ozokotisa bana na ndako ya nganga, emonana mpa na bango. Soki emonana epa na bango te, oyebaomonana, bokoyoka soni, bokoyoka soni, nayebisi. D'accord, nandimi nayoka soni, mais so nayoki soni te, oyo ozotia monoko wana aza mosali na Nzambe. Ngai emonani te, nakosilisa bango. Nayebi soki ndenge ozotia mosapi na misomonaka na poto mpona zwa mbongo wana. Mama, ozotia mosapi. Regrete mingi nde napesi oyo ata bana wana, nalingi na bana nano epa na bango bongo boyeba te ya solo nazoboma bato awa. Ndenge outa epoto, bayebisaki na Kisasa leta. Leta azalaka te. Oyo ya bino oyo. Naki oconsulte. Mama nakokota boloko ata 2 ans pamba nabimi. Problème ezali. Soko babimisi mbongo na ngai te. Ngai. D'accord. Ngai shako te. D'accord mama, sala oyo olingi. Yo nde mokeli na nga, mokonzi ya likolo na se. Yo nde mokeli na nga, mokonzi ya likolo na se. Akakalumane mugabo mukonkai, akakalumane mugabo mukonkai, sinyokela maifilane butuku mukonkai, simafilane butuku mukonkai, kanantelane mujinda mukonkai, sinyokela mukonkai, sinyokela mukonkai, sinyokela. Wamujimai kananga mukonkai, maifilane butuku mukonkai, simafilane misuku mukonkai, Mama Mbote. mukonkai. Ye kerkero, mwana wa mkareng. Mbote. Moi mama. Moi. Mama, nayepa na yo. Mamu lungula sapatu na yo ndi mkumwana mubwele ni kore étranger. Lungula sapatu. Lungula. Ye kerkero, mwana wa mkareng. Ndi mulu bwa kusungira bantu. So. Ako. Mama, nayepa na yo. Mama nayebi ke yo oza solution. Nayebi ke ntina yepa na yo awa solution ekomonana. Toza na problème moko boye na ndako esika nazalaka kuna. Luba. Esika nazalaka kuna epa epa ba bokilo na ngai. Sikoyo semeki na ngai moko autaka bapoto abongisi mama 19 000 dollars. 19 000 dollars wana ebongi na ndako, donc baverifie, bacontrole bato nyonso tu, mbongo na emonani te. Mais sikoyo mpo na nga mama, eza na fille moko wana, mbanda na nga moko aza na kati ya ndako wana, ye moto ayibi mbongo wana kaka mama. Yango moni naye epai na yo, naye kaka koyebi biso tozoya na bango nyonso tu awa. Toso toye awa mama, pardon pene na bolingo na yo na mosala yo osalaka, kangama kaka ke mwana mwasi wana moto ayibi mbongo wana. Okomona aza nzoto mike boye, pembe, aluka koka mondele boye. Donc kangama kaka naye ke ye moto ayibi mbongo wana. Nyonso olingi napesa ata badola na mingi oko, nakopesa na ngai mbongo mpo nayebi ke Bamwe. Bamwe. Mama. Yebe ete moto oyo azali na maladi nde azali kokende epai ya monganga. Oye epai na ngai. Naye epai na yo mama. Oye epai na ngai. Mbongo na yo moko e. 100 dollars yango. 100 dollars. Oyo ebongi yeba ete ezali bandola ebele eh? Nayebi mama, yango nayebi epai na yo soki moko wana emonani mama wana ndenge sere wana ndenge azalaka. Ye kerkero. Ata 1000 dollars okozwa. Ata 1000 dollars mpenza bo pia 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 ba 100 110 okozwa. Tya wana. Oya kobakisa mbongo mosusu eh? Nakoya kobakisa soki makambo esimbi ka bien. Yo moko omonaka na yo osimba ba mbongo nyonso. Yeba ete mokili nyonso oyo tozali bato nyonso ya mobumu minene wana kaka awa. Nayokaki sango na yo, nayokaki yango. Mwa bana. Mama. Jean-Marie Kasango na mwasi na ye Koko bakenda Mputu, baza na Belgique, bayaki kaka awa. Mwa bana. Mama. Oyebi Justin Dardi? Nayokaka ye kaka. Akoma na France, hein? Akoma chef du commerce, hein? Na chambre, ah. Na chambre du commerce, oyebi? Nazoyeba ye, nayokaka ye mpe mingi. Alors, lokola okomi awa, esili. Kende omela mai ya bio. Boya, naza kozela bino. Merci mama. Merci mama, nakolatela lipapa na nga. Na église oyo te. Kende olatela libanda mwana. Mabele te, nakoka pena mabele te nde naza. Libanda. Akakaluma ni mugabo mugongai, kanandela ni mujinda mugongai, simafila ni mishigo. Avenue Production. Olingaki obomelanga libala, epourtant ozali mpe mama moboti bokilo. Tom Scale. Olingaki obomelanga libala. Boye. Ah, naye kotika mbongo wana Foxy mpo na famille, mpo soki natiki yango lelo kaka dans une heure bazwi kuna na Kisasa. Kale. Olingaki obomelanga libala, mobali nanga alobaka te. Olingi oprofite mponanga avenir bakoko na yo obosani soki tokarwani. 50 000 dollars mpo na yo. Avenir bakoko na yo obosani soki tokarwani tokosuka wapi? Jules Maner. Ngai ewutaka Kafufu, Mbuta Bwini, hein? Bakoko ya Lunda tindaka bongo Didi Kinwani mbongo awa et tous les autres, ça c'est Luanda Kafufu na à Londres. Kazela mpe batinda. Oui, voilà. Hein? Mira Samo. Onokoko Mokonzi. Congo Music Avenue Production. Olingaki obomelanga libala, epourtant ozali mpe mama moboti bokilo. Tom Scale. Olingaki obomelanga libala, surtout mwana no mobali nanga alobaka te. Bomelanga libala, surtout mwana no mobali nanga alobaka te. Olingi oprofite mponanga avenir bakoko na yo obosani. Kenny get. Mama. Benga nanu baninga na oboya, toza mwa masolo mwa. Oyelanga mpe kiti esilemela mingi. Zela, c'est fini, non chérie? Papa diacre, yanga ozwa mwana opesa na ndako. Mundela. Soki sucre, soki mingi. Yo ndenge olingi kolelaka bongo. Yaka, yaka. Oti nzala, nasala mingi omela. Bon, nabengisi bino mpo naza na problème moko. Toza bato na Nzambe, chaque fois soki problème eza, faut tokima pa ya Nzambe. Nayebi na Bible na ngai, mokanda Acte chapitre 16 verset 31 elobi: "Si tu crois Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille." Bino nyonso tu boyebi sœur Sila, place akenda libala, ye na semeki ne bazoyokana te. Mais esuki kaka na bamésentente wana te ya kizuwa kisemeki, ekomi ke mbongo ebungi kuna. Omoni même na ye na bana na ye awa, mbongo ebungi na ndako ya semeki ya Sila. Semeki ya Sila alobi ke Sila nde azwi yango, 19 000 dollars. Mama, mbongo ebele bongo toyebi te. Nameki solola na Sila. Sila aza mono nga na bokoli, akoki kobombela nga likambo te. Sila alobi ke ye te moto azwi mbongo wana. Bon, on ne sait jamais, aza moto asakoli. Le cœur de l'homme est tortueux, qui peut le sonder? Personne. Bango babi bazokende epa nganga. Nakoki mpe opekisa Sila te, parce que 19 000 eza mbongo ebele. Et puis aokende kaka na Sila ye mo te, bazokende bato ebele oyo bazali na kati ya ndako wana. Comme bango baki oconsulte nganga, biso mpe toconsulte Nzambe na biso. Soki Sila moto azwi mbongo wana, Nzambe asimba motema na ye, azongisa mbongo ya bato. 19 000 eza mbongo ebele, mpo eza motoki ya bato, eza digne te na kati ya moto akoti na kati ya famille chrétienne. Eza mpe mpona kobebisa réputation ya ministère na nga. Soki mpe ye moto azwi yango te, Nzambe aconfondre mpe Nzambe alakisa nani moto azwi mbongo. Mpo mwasi wana, badécision azwi wana, omoni ye na bana, azwai bana ti na kati ya ndako, abombe, atie bakisi wana, babombe ya na kati ya ndako, ekomi danger mpona bana yango. Na récupéré bana, natiki bango kuna. Tokota kobondela Nzambe. Donc tozokota intercession, jeûne et prière, consulte Nzambe no, Nzambe no aloba no, apesa badirective mpona makambo otali mbongo wana. Bana ya mike, mwana moko te aolia, mwana moko te aomela miliki. Toza na jeune biso nyonso ndako mobimba. Bongo sikoyo jeune yango ndenge nini? A sec 6 18 na 18 heures nde bopesi bana oyo miliki, bino mikolo botie bokaolia. Moto na moto aluka Nzambe nde Nzambe wana tosambela aza baba te, il faut aloba mpo toyeba likambo ya mbongo wana. Amen. Amen. Topanzani moto na moto akota intercession koluka Nzambe. Sikoyo position mpona kointercede bato na Nzambe. 6 18 bolembi boye, hein? Bonso tobi 14 jours. Ay, bozwa position ko tozwa position. Yo nde mokeli na nga, mokonzi ya likolo na se. Kacha ngende, kacha kacha ngenda, chena mumwana zolu wenda ninkolu. Chena mumwana zolu wenda ninkolu mushimwe mamu wanyu we. Yo yo yo, mamu wanyu we. Yo yo. Chikunda mukajale, chikunda mukajale, chilamba shima chimpa ni mayako. Chilamba shima chochi kumpa ni mayako we, mamu wanyu we. Yo yo yo, mamu wanyu we. Yo yo yo. Mista, tokima tokima, on a été na kati ya palais, ozo comprendre? Eh, mamo wabana tika bango lokola basi banyati awa, soki bakimi bango nyonso bakobela jiboma. Tika bango. Oyoki ozoka bino moko na kabele. Mamo eh? Mwabana awa basakanaka te, awa ezali un temps kobanga te. Mamo, tika bango bakoya awa. Eh, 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 stop! Bokoti na corps étranger, longola sapato, longola, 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 longola. Kiekerkero mwana wa mpereng. Ah. Bofana. Bazoya te ma. Mam somba, somba badi balwa. Badi balwa bamana kudifila. Mamu, tokoyeba ndenge nini soko na biso bango moto bayibaki? Mwaba, somba. Soki bango bakomi kaka na polo to wana, esili bango nyonso bakolongola bilamba. Bakotikala kaka mitakala. Vanda mama. Mwaba, vanda. Somba mama. Avakava tutuseku te. Avaka diseke dizalaka te awa. Un temps. Mamu wanyu we, yo yo yo, mamu wanyu we, yo yo yo. Elalai, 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 elalai. Kekerkero, mwana wa mkarengo. Mwana wa Mukarema. Utibenzele thina. Weyeli nini apha? Ndikambu nini? Mama, nayebi awa likambo ya mbongo. Nabungisi mbongo. Yango wana moyibi oyo azondima te ke moto ayibi. Yo kopona ye moyibi te. Toye kopa nganga koloba kopointe motu te toyebi nga monisa nde nini ozolakisa ye. Aza moyibi kwa ayibi te soki azaka moyibi mabimisi nganga aloba moto ayibi. Nasi nayebi mama. Nasi namoni. Oza koyoka? Nayoki mama. Oyebi kombo na ngai? Ngai nazali mama kopo. Bobele kopo na ngai nde esala mosala mosala nyonso. Nde ezali kolesa ngai na bana na ngai na mobali na ngai. Ntango yango oyo. Bidima na ngai ikosaka te, ilobaka kaka sembo. Ntango yango oyo bana na ngai. Loba likambo soki oyebi te nayebi likambo. Ntango yango oyo loba. Pamba te soki nabandi mosala na ngai, nakotala lisusu sima te. Nakozonga lisusu sima te. Ntango yango oyo boloba. Oyo azali na likambo aloba. Yebisa ngo no musika yo okosaka te kopo na yo wana ekosaka te loba makambo ya solo moyibi aza ne kaka awa nde eza nayebi ke osi omoni na yo osi oyebi na yo eh. Alekokela kobondela Nzambe atinda moto na motema ya moto oyo azwi mbongo ya shako. Meme si eza Sila a renoncer abimisa mbongo wana. Soki pe eza Sila te, Nzambe akende na kolakisa nani moto azwi mbongo pe abimisa mbongo wana na pwasa po ete makolo na bana na Nzambe eke kokota na ndako na nganga. Ye Nzambe akende kolakisa ete aza Nzambe oyo aza likolo na ba nganga. Elonga ezala na camp na biso, soni etikala na camp moyini. Tobondeli Nzambe, kende na kotinda moto. Leka. Leka. Leka te. Heure yango oyo bolobaka bolingo. Fukama. Yaya mpo ngai yo linga nonga te. Fukama. Tala ngai. Natali yo mama. Tala ngai. Natali yo mama. Otali ngai bien. Simba. Tika. Natiki natiki. Yaya. Yaya nakomwa Nzambe ngai nazwi nanga mbongo. Mama. Rescapé. Nabimi rescapé mbabi. Ezwi nga te te tuti. Baleka. Nga rescapé. Ngai yanga depuis nabotama nayebi koyiba te. Nayebi ke yo oyibaka te eza na confiance. Ayibaka ne te. Tala ngai. Ozotala ma. Ozali kotala ngai. Simba. Tika. Kopo na ngai sala mosala na yo. Moni na yebisa ko nini? Oyibaka na yo te. Na ngai. Kobelela molimo mosantu wana tokoti na kati ya troisième chiffre molimo mosantu oyo yesu akufaki asekwaki nsima ya mikolo misato molimo mosantu ye nde aza elembo ya misato na katikati na biso na nzambe ye nde aza na kati mpo na kosala intervention tobelela molimo mosantu Papa leka. Leka. Kopo nde okokata likambo. Tala ngai. Ozotala ngai. Simba. Simba. Kwata. Simba. Simba. Si. Te. Kopo na ngai. Kopo na ngai. Sala mosala na yo. Chiffre 4 eza chiffre de preuve. Ntango Jésus batiaki ye na croix, croix eza na 4 wana elingi koloba épreuve, alekaki épreuve na kati na kunda mpe asekwaki. Wana tozokɔta na chiffre de preuve. Bible elobi ete kondimela ye aza Nzambe na nga, aza Nzambe ya libota na nga. Bible elobi ete Nzambe alobi azali Nzambe ya bana bitike. Sila aza mwana etike, toke kotia Nzambe à l'épreuve, akende na koprouve na ntina na Sila. Nzambe aloba mpe amimonisa na ntina ya likambo oyo. Tobondeli Nzambe mpo na ntina na Lelo oyebi ya koyeba na awa ere yango oyo. Nanga mesana nga boye te. Fukama bien. Fukama malamu tata. Nayibaka te. Bashege boyiba te. Ni groupe na bango. Tala ngai. Otali ngai? Nazotala yo mama. Simba. Na simba. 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 Allez, tika, tika. Sisipe. Kopo na ngai. Sala mosala na yo. Kopo na ngai. Tatu leka. Likambo awa. Chiffre 5 oyo eza chiffre de grâce, kosenga ngolu na Nzambe epaesila mana Nzambe eza likolo ebika ngolu na ye to ngolu na Nzambe afungola biso miso ya molimo kati ya esika afin que tosaisir problème oyo tozoluka Nzambe. Toke na kosenga ngolu na Nzambe. Leka. Nanu osambeli te, okosambela. Sisi pe. Tala ngai. Tala ngai bien. Papa. Omoni ngai bien. Simba. Simba, kwata. Simba. Simba. Sisi pe, hein? Tobandela, tobandela. Obandela ndenge nini? Eza ngai te. Obimi, okobimisa mbongo. Mais confiance na nga moko, na confiance. Simba. Tika. Kopo na nga. Kopo na ngai, sala mosala na yo. Kopo na ngai. Sala. Kopo na ngai. Eloko te, eloko te, eloko te, eloko te, eloko te. Bila totikela maboko na yo. Toke na chiffre de gloire oyo eza sixième chiffre. Nzambe akenda kopesa biso badirective nini oyo tozokende kokota na sixième chiffre. Eza six chiffre ya gloire, place Nzambe alingaki kokende na repos, amonisaki gloire na ye wana baki tout est accompli, parfaitement parfait. Toke na koluka gloire ya Nzambe na ntina likambo oyo, nkembo na emonisama na likambo oyo, solution ezwama. Tobona Nzambe. Nga na fai na oleka te, nga nayebi mbongo tokotala lelo. Fukama mama, fukama. Waba. Fukama, tala ngai. Chako, tokende na parke mosika. Poli te, impoli. Attention, loba na nga aza moninga na yo ata moke te, nga mpe aza moninga na yo te. Aza mokolo. Tia basaka tokende, tia basaka tokende kala basaka. Tikaka basala yo. Olingi bilima bisilika te mama. Atuta bino sikoyo. Aometa mondo bamiyibi ngai te. Simba. Moni eloko mpe te. Kopo na ngai. Kopo na ngai. Nanu zala nanu yango ye soki ngai nazali nanga. Leya nabalaka na ye, tala Leya kokoyiba nga moko te mbongo na vala. Leya bana na yo. Ngai mbongo. Kopo na ngai, sala mosala na yo. Kopo na ngai, sala mosala na yo. Omoni, nga na Na septième ring ya suka oyo bana na Israele bakotaki na Jericho, mur ekweyaki. Septième jour eza mokolo ya suka oyo Nzambe apemaki. Ntango asalaki nyonso abi tout est bon et il est parfaitement parfait. Donc Nzambe amimonisa, akweyisa Jericho, ayanola, tozwa vraiment réponse moko parfait. Tobondeli. Tante Milo, s'il vous plaît, Tante Milo, moi pardon. Naza likambo oyebisa tante na ngai. Tante Milo. Ekomi makambo ya baseke awa. Abimisaka. Ngai nazopesa oza tante na biso. Mosila soki azwi yango omoni kaka toza decan. Sila yaka na. Mais ngai tuni soki moto azwaki alobaka ouvertement makambo esila bapesa mbongo na ye tokende. Sila yo wana olingi oleka sikosala kokanga motema te babandaka tobandi kotuna sila yo azwi te akozongo ndenge nini? Ça va. 19 nini asala nini? Azali kotanga na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 15 elobi boye: tu ne commettras pas de vol. Mama, ntango yango oyo yebisa ngai mwa bana na ngai, moyibi ezali mabe surtout mpona mwana. Mama Nganga aza mosalaka ndenge osala bato nyonso tu est ce que yo omoni? Bato oyo nyonso bavimba mabumu na mbongo ya bato, bazali kodia, bazali koyiba, bazali lisusu te. Oza koyoka mwana mwa bana? Ojaki omoni Loba, bilima mama. ekomi kolakisa makambo. Moyibi ndenge ekomi ezali katuma ekomi kopesa eloko mabe. baconseil, moyibi kaka ye aza liboso na biso. Elima na mosusu te. ngai ezali liboso na yo, ekosaka te. Soki elobi ezali ya solo. Elobaka ya solo. Ntango yango oyo mama, soki oyebi likambo yebisa ngai mama, pamba te okoya kobeba na yo pamba. Mwa bana, ntango yango oyo. Manganga sala kaka ndenge osali bato nyonso. Ntango yango oyo mama. Abimisaka mbongo, asala kaka nini yango? Ayibi te. Bilima yango Koloba te, asala kaka. Tobondela makasi Nzambe alingi kotasa. Namoni mwasi wana ndenge azochange, azochange komi elongi ya papa diacre na comprendre kinia. Tobondela sikoyo makasi kotinda moto mwasi wana zika. Yango oyo mwa Mama, bana. sala nokila. Loba. Kosoba lopango na ngai, nayaki kosala 2 semaine na pamba. Mbongo wana ezalaki ya lopango na ngai nasomba. Bimisa kaka. Mais tika beta kopo so beta kopo so kanga mpe na ye makambo esili mbala moko te. Ya ye nde kosopelaki biloko. Mwaba. Kwata. Mama simba. Simba. Nalobi kaka mbongo soki sila te moto azwaki yango ngai na bino tokokoma mosika nazoloba ngai na bino na banda poto na mokozonga yango lisusu te bota mayuya. Mwabana omoni baagilize nyonso etondi na mokili oyo bazali kotanga na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 15 elobi boye: tu ne commettras pas de vol. Mama, ntango yango oyo yebisa ngai mwa bana na ngai, moyibi ezali mabe. Surtout mpona mwana. Mama Nganga aza mosalaka ndenge osala bato nyonso tu est ce que yo omoni? Bato oyo nyonso bavimba mabumu na mbongo ya bato, bazali kodia, bazali koyiba, bazali lisusu te. Oza koyoka mwana ye mwa bana? Ejaki omoni ye bilima ekomi kolakisa makambo. Moyibi ndenge ekomi katumba ekomi kopesa baconseil, moyibi kaka ye aza liboso na biso. Bilima na ngai ezali liboso na yo, ekosaka te. Soki elobi ezali ya solo. Elobaka ya solo. Ntango yango oyo mama, soki oyebi likambo yebisa ngai mama, pamba te okoya kobeba na yo pamba. Mwa bana, ntango yango oyo. Manganga sala kaka ndenge osali bato nyonso. Ntango yango oyo mama. Abimisaka mbongo, asala kaka nini? Ayibi te. Bilima yango ezoloba te, asala kaka. Ntango yango oyo, ntango yango oyo mwa bana. Sala nokila esoba lopango na ngai. Nayaki kosala te semaine ya pamba, mbongo wana ezalaki ya lopango na ngai nasomba. Bimisa kaka. Mais tika beta kopo so beta kopo so kanga mpe na ye makambo esili mbala moko te. Ya ye nde kosopelaki biloko. Mwaba kwata. Mama simba, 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 tika. Oh, kopo na ngai esala mosala na yo. Fa bandoki nde basalaka. Kopo na ngai esala mosala na yo. Ah mama, kopo na ngai esala mosala na yo. Mai yo ozali moto okokaki koya ata awo te. Nzambe na yo azali nzambe ya nguya, azali nzambe aleki banzambe nyonso, aza ya nzambe. Oza nzambe sila. Telema mama, telema awa. Sila moto ayibi mbongo oyo te, ekoyebana ye. Nani lisusu awa? Bato nyonso balekileki, babandela kaka, babandela. Babandela nini? Mama ya tosi tolongi. Mama, tikanga mpe na Te te mama, yo te. Ngai te. Te, yo te. Leka mama, mabana leka. Mais mama, nazo comprendre yo te. Ngai kolo mbongo, nga moto abungisi mbongo, naya lisusu. Mabana leka, esengeli bato nyonso baleka. Baleka. Eza nga moto nabungisi. Bongo soki abombi mbongo nde mpo bafutela futela lukosomba ndako. Mama na ngai, bayebisaki yo te. Selon bien te. Mawa eza mpona yo te na koleka awa, eza mpona yo te. Nayeba mpenza otoro wana nga nayibi nga mbongo. Kata mosu ebombi yango ti okoleka. Asala boye na koleka mpe lisu te. Mamuyoka nani? Kibanga nganga. Yo ozali koyeba te ke ndoki azali kobota mwana, azali kodia mwana na ye moko te. Leka, bino nyonso bokoleka. Leka mwa bana. Mais mama, nga nazo Jacques, tika tembe. Mbongo wana. Okozwa liboma pamba tali wana po tosukisa bango kaka. Leka kaka, leka kaka. Kopo na ngai oyo ezali kokata likambo. Ezalaki leka kaka. Esa eloko te, eza mpe yo te. Boye so mwa mokolo mbongo ayiba mbongo na ye. longola te longola nazokoka te. Ye moko ekende kokanga ye na nzoto mama. Soki okei epai ya monganga asali diagnostic nanu batraite yo te, okofi, okozongisa mbongo. Mbongo esali mosala ya diagnostic. Ozali koyoka ngai? Nazoyoka, me toyoka ye boye te mama, toyoka ye bongo te. Motema mabe azoka pasi te. Akufa mpona boyebi na ye. Sila aza ya Nzambe. Ngai. Bato, reviens au nom de Jésus. Reviens au nom de Jésus. Zwa boyebi na nkombo na Yesu. Sois loué pour l'éternité. Alléluia. Papa, problème eza nini? Mama, nazalaka ndoka. Nazalaka ndoka. Mbula nyonso ofandi na kati ya ndako nango, oza na misala mabe? Nakombo kaka. Na kati ya ndako obimaka ndenge nini? Nabimaka na nabimaka na montre oyo. Ah bon, papa? Ntango nyonso Yesu asa ye azoregne na kati ya mboka, bato bazobongola mitema mutu mpe moi. Repentez-vous, Jésus t'aime. Yo olingi kobongola motema te. Mama, omoni bana na ngai moko, bana ndeko na ngai, nga moto naboma tata na bango na mama na bango. Oyo ya mwasi nkombo na ye Sako, oyo ya mobali nkombo na ye Kasi. Sila, okosupporte te. Donc chaque lokola auta Poto na mbongo, aya Kinshasa, donc amoni bato nyonso tu zero. Yango nga nalingaki nakutana ata na parent moko ya Malembe. ya kasi. Malembe, likambo ya libala ezalaka bongo. Oyebi te ke bandeko basi balingaka basi, bandeko ya mibali te. Ya question na eza te. Oyebi, Sila ayebisi nga lisolo ke ndenge bavandaka wana, moto atindaka chaque wana na Poto. Eza noko na bango. Noko wana azalaka soki na mbongo, soki mpe noko yango azalaka na Kinshasa, soki mpe akufa bayebaka te. Noko yango azalaka politicien, akima amonana te, mais azalaka na Kinshasa. O kasi ayebisaka eh, Shako baluka noko na bango. Shako alobi nani atindanga na poto te ke aza ndoki, ye moto aboma papa na mama, olingi alia nga. Atika noko na bango wana asundama na Kinshasa. O ozomona soki noko yango soki abaki komona ese nani abaki nani Shiko Shiko bashiko babilo mwa bongo yaya. Donc nayebi su yaya, nalobi ngai nalingaki nabunda, mais natali na bi Nzambe oyo ya na ngai asambelaka yaya te. Ngai nazomikitisaka mpo nayebi ke naza leki évangéliste. Yaya, oza mose monene ya Nzambe na batelevizio nyonso to ya Congo bazolakisa. Ngai akosala bétise te, mpo soki ngai nasali bétise bazotala mbala moko yo. Mais soki yango te yaya, mais lelo Shako poto wana alingaka azonga, ngai na pasole elongi. Milo, kimia. Bible elobi, moi et ma maison nous servirons l'Eternel. Sila alingaki te libala, alingaki yango wana azwi yango ye na libala na ye. Okende kobeta Shako lelo, lobi soki babengani, ekoma yo moto obomelaki ye libala. Bandeko ya basi balingana na bango, basi ya bandeko na bango te. Ye asubir conséquence ya libala oyo ye alingaki, ya libala soki ya à travers olie mobali abala ye, yaki à travers bandeko ya mobali. Ezala nango mpe bongo, ekoma kaka bona Kinshasa aya libala ekipaka su te. Omoni kama vile epesa mokoto okende oka mbala moko. Ata mpona bongo te, Sila aza mwana. Sila, Sila, Sila aza mwana abebisa. Sila ngai na nde kopesa ye nyonso. Sila kati classe na 5e année des humanités yaya, tosi tolimbisa, mais mwana koza maltraité te mpona basente yaya. Chaque aza mokolo akoko comprendre te. Est ce que Sila kota azwaki zimena mpo na nzala? Ngai nalobi ye Shako soki azokontinue kuna kolakisa mokumbusu nyonso tu, ngai ngai nayekola epa maître Licaser, nakolakisa mpe nakobamba ye. Shako osimbanga te yaya. Eza mawa. Ana pwa na nga te Shako, ana pwa na nga te. Milo, Milo, kita kokota libala ya Sila te. Sila alingi ndenge wana. Soki amonaki yango mpasi, mbesi azonga. Oki nga nalimbisi ye, natiki afanda na libala. Mokolo ye acomprendre ke libala yango yango te, azongi. Nakoki ozwa ye te parce que nabalisaki ye te. Soki amoni azokoka kuna te, azonga na oboya ye te. Ndako eza monene, pano ndako eza. Ngai mpenza nalobi, ngai ye Shako wana mbongo nini na malonga ye nango na Kinshasa? Mbongo oyo basaleli ye cotisation, babosco boble bakangiseli ye mbongo na Belgique mpo aya Kinshasa, yango wana kotombwa mapeka makambo nyonso apoto si na Kinshasa tozoyeba. Omoni kozanga koyeba Yesu, kozanga koyeba Yesu yango ezosala ke boyeba makambo ya bato. Kasi oyebi bavoiture ya mike mike bakangiseli, bavoiture oyo babwaka na bagarage, basangiseli ye banadi nkoso, basangisi mbongo mpo Shako aya, mpo avandi na poto eloko te. Ye aza soki femme de chambre, mosani ye asalaka na biloko aye nango Kinshasa. Abala te? Na obala ye abali te. Tika makambo ya libala bato. Pesa mwana no Sila conseil. Soki amoni ke libala yango alingi yango, asouffrir. Soki alingi yango te, azonga. Eza yo te nde moto okobima en tête kuna ke yo nde obomelaki ye libala ndenge. Mais Sila boyi kasi te, kasi baboyi Sila te. Biso oke nga nakei nango, kasi oyo biloko oyo eza kuna ya bitambolaka pe te ya eza teka biso toya kokoki koya te yaya. Oyebi ba responsabilité nga naza nango na église te. Ya bongo famille mpe kokufaka likwa ba responsabilité, église mpe ezali, famille mpe ezali. Biloko oyo eza kuna oya opona mpo nga na oya omemele bosepeli nango. So okutani na ye Sila yango, tinda ya ya nano nasolola na ye ngambo. Ya luka mpe moyo okende otala ye kaka. Ye mpenza amonaka balisa mwa. Mama Milo ayaki awa ntango alobaki nkombo ya Nshako. Ngai nazalaka na mbongo, mbongo na ngai ya makila ya bantu. Ntango naye kokwea, Shako anéglige ngai. Ngai moto natinda ye na Mpoto yango moni nasalaki nyonso, ngai nde moto nalimusaki mbongo wana. Akufa mpona boyebi na ye. Sila aza ya Nzambe. Ngai nandima kaka pesaka mbongo yango ti. Yaka camarade nanga manga, pardon, longola ye, pardon. Opesa mbongo, soki bapesi mbongo te, bino moko. Pesa mbongo le, pesa mbongo. Mbongo combien? Mbongo Ah, eza ebele. Liboso bapesa eloko. Kasi bapesa ngamba oyalobela yo nani? Tana nzungu. Ngolo biloko pesa te, oyo komema ngambo. Moyibi miso makasi. Lisusu. Eza ngai moto ayibi te, mbongo na ngai kaka yango mbongo nde Bilima na ngai bikosaka te, bikosaka te mwa bana. Ngai moto nazwi mpe te. Bilima na ngai bikosaka te, bilobaka kaka Mamu nazwi te. se. Mamu nazwi, mamu nazwi. Ye kerkero. Ah, tikanga. Kasi yo moto olukeli ngai makambo oyo. Osambisa ngai na epa banganga boye. Pesa Nganga alobaka kaka sembo. Mama tokene. Ya Jackie. Na bako biso nini yaya? Bazotia erreur. Ye Jackie, sikoyo nga otiki ngai na suka awa. Mama ngokoto. Libere biso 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 ya biso mpe libere biso. Tala tikala bambala ya somo te mabe. Kalamasa okota ezalaki tokange biloko wana. Botika ye, tika kotika kosala ye bongo. Azali mwana moninga. Azaleki na bino te batata. Congo Music Avenue Production. Olingaki obomelanga libala et pourtant ozali mpe mama baboti bolingo. Tom Scale. Olingaki obomelanga libala surtout mwana no mobali nanga alobaka te. Olingi aprofite mponanga azali na bakoko na yo obosani soki tonga Mokonzi Congo Music Avenue Production. Olingaki obomelanga libala et pourtant ozali mpe mama baboti bolingo. Tom Scale. Olingaki obomelanga libala. Ah, naye kotika mbongo wana proxy mpona famille mpo soki natindi yango lelo kaka dans une heure bazwi kuna na Kisasa. Kale. Olingaki obomelanga libala mobali nanga alobaka te. Olingi aprofite mponanga azali na bakoko na yo obosani soki tokangwani 50 000 dollars. Mpona yo. Azali na bakoko na yo obosani soki tokangwani tokosuka mabe. Jules Maner. Ngai ewutaka Kafunfu. Mbuta Bwini, hein, bakoko ya Lunda, tindaka mbongo, Didi Kinwani, mbongo awa, et tous les autres. Ça c'est Luanda Kafunfu. Na À Londres. Kazela mpe batinda. Oui, voilà. Hein? Mira Sango. Onokoko Mokonzi Congo Music Avenue Production. Olingaki obomelanga libala et pourtant ozali mpe mama baboti bolingo. Tom Scale. Olingaki obomelanga